Voilà. Boyeyi malamu na kati ya Tindika Tindika Television na microphone ya émission oyo eza bo ndeko na bino, votre humble serviteur. Il s'agit bel et bien de Papi Kamwasi, votre Lambert Mende. Malgré bolingaka komwa Mende te, botala comportement na ye te, botala baaction, baacte bandaki kosala mpona raïs na bango. Lelo akoma sénateur e lelo mpe toyibi mwa mayele na ye ndambu, bondima yango, rien à voir na comportement na ye, mais mpona Fatshi. Pas de panique, ndenge nalobaka chaque fois, bolingi kolalisa ngai te. Pas de nouvelles, bonne nouvelle. Soki calme eza na mboka, botikaka nga, bobosani nga, nalala banzala, natambola makolo, mpo nayebisaka bino charge na nga, bozwa yango, botikela Fatshi te. Fatshi aza na lourde charge mpo na République démocratique du Congo. Donc population nyonso ya Congo eza na maboko ya chef de l'État. Population ezali différente na peuple. Oyo bayebi, bayebi; oyo bayebi te, bo apprendre sikoyo. So balobi peuple, elakisi bakolo mboka, bahabitant ya Congo, c'est-à-dire bao babotami awa, baza bana ya mboka na baautochtone. Mais so balobi population, c'est-à-dire bacongolais, y compris des étrangers. Donc même des étrangers baza na charge ya chef de l'État, parce qu'il faut assurer bango ba sécurité, makambo ebele ebele. Donc il est le chef de l'État ya République démocratique du Congo, donc il y a population congolaise, donc y compris des étrangers. Oyo bayebaka te, bayeba, parce que eza te ke bato nyonso bayebaka, bato mosusu bayebaka pe te, parce que Kamwasi aza kaka mopanzi sango te, mais azali mpe politologue. Baprofesseur oyo batangisi Francis Kalombo, oyo batangisi ndeko Eliezer, nde baprofesseur na ngai. Donc nazali politologue. Si Dieu le veut, tozozela barésultat, nakei na G3, donc troisième graduat. En attendant, topréparer baTFC na biso. Si ça va, année prochaine, année ezoya, Kamwasi L1, donc première licence. Merci. Tobandi sikoyo émission na biso. Au sommaire, bosombela biso bagants. Bana Poto, botinda bagants, bitumba elingi ebanda. Bitumba ya mandoki te, na bibi bagants, c'est-à-dire ring elingi efungwama. Faut toluka baarbitre ya Baluba, mpo Baluba baza makasi na boxe. Même Etienne Tshisekedi wa Mulumba fut boxeur. Bomoni mpe garde corps na ye, ye wana abimaki kuna champion du monde na boxe. Faut entraîneur, comment dirais-je, arbitre ya Moluba, mpo ayebi masano yango bien. Bagants, pourquoi? Dans cette émission, bopréparer mpe baverre, baverre oyo bamelelaka champagne, mpo feti mpe elingi ebanda. Feti ya nani? Na émission oyo, Palais de Marbre totalement libre. Vous savez, depuis Mzee Kabila azwa pouvoir, depuis akotaki na Palais de Marbre, bavoisin na ye tout bakoma baesclave, bakoma baprisonnier. Avenue ya bato oyo ye akutaki, avenue des Okapi, atya mama na portail, bato balekaka susu te. Bato wana bakomaki na difficulté, faut barecenser bango. Bafongolaki baporte ya nsima, babima na nzela nsima à partir ya zamba meteo, mpo bavaquer na baoccupation na bango. Et maintenant Fatshi au pouvoir, liberté eye. Bobetela Fatshi maboko di et faites des bruits pour Fatshi. Ebandi Palais de Marbre. Bato bayebi makambo esalama na Palais de Marbre wana, bafimbu na butu edi anakuya kuya kwanza di makambo nyonso wana. Akabo Palais de Marbre, so boke, bafongola grille wana, batiki lion ya pamba ya ekeko ye moko. Mura te, mutu te, eloko te. Mais na regrette, namoni yango très sale. Babandaki kokombola te, eloko te. Soki bokangelaki yango nini? Voilà, ba détail na émission yo. Bandako ezoya. Chef de l'État abandi makambo na ye. C'est vrai, eza pasi po sentir déjà makambo ekomosalama parce que mboko ekufi durant 50 ans. Le chef de l'État n'est pas un abracadabrantesque pour vivre makambo mbala moko. Il n'est pas un magicien. Il faut attendre petit à petit. Mais déjà bandako eza koya oyo déjà babongisa ndako, bamonte, donc dans 2 jours ndako esili. Ndenge kala ezalaki bandako ya onel, bato bazwaki yango na bacrédit. Bandako ya bacrédit ezoyaki kozala partout. Bamatériel tout esi ekomi na port ya Matadi. Bientôt misala ebandi. Bokosepela na émission ya lelo. Voilà, boyebisi nga Barwandais bazali na kati ya armée congolaise relativement na poste ministériel. Bolobi bapesi yango na FCC, on en parlera. Blocage oyo esalamaki na ministère ya portefeuille, chef de l'État asalaki émission na bajournaliste ya France 24. Il avait répondu à la question liée na blocage wana mpo na Kyungu na Albert Yuma. Réponse ya chef ezalaki nini? Bayuma na bakyungu bakosala. Tosuki wapi? Bafongoli nzela, masolo esilaka te, esili. Tobandi émission. Merci déjà na Jean-Michel Lokio, Lokio Jean-Michel et toute la famille Lokio, libota oyo babattre record. Bazwi Kisasa, ndako na Kisasa, bakangi porte na fongola, bamemi na Poto. Papa, mama, mwana na Poto. E wo awa batiki mutu te. Kamwasi azoluka ndako, bokotisanga te na ndako wana, nakende kovanda kuna na Lemba. Jean-Michel Lokio, il est le seul peut-être oyo azwaka émission na nga, atali yango 50 fois ye moko. Atali émission na suka, azongisi, abandeli, azongisi. Michel Lokio Jean-Michel. Bientôt bandako eza koya préfabriqué, ekomi déjà na Matadi, eza koya. Bakopesa bato bandako na bacrédit. Fo mona bandako wana, bandako moko modernisé. Merci Fatshi. Tokotya commentaire mingi te mpo eza tindika tindika. Télévision ezalaka mingi audio visuel. Fo na toloba et puis boyoka. Soki tolobi mpe boyoki te, ere moko eza na sens mingi te. Mona tya bacommentaire eya te. Mais très bientôt, soki bandako wana ebandi, bokomona déjà. Bravo na Fatshi. Nauti koloba makambo Palais de Marbre. Palais de Marbre, bato bayoka makambo. Même bachauffeur taximen bazwa bafimbu, bayebi comportement ya bamura bazalaki kuna na Palais de Marbre ndenge ezalaki. Na butu ozobanga kokita, bakobenga kuya apa, kuya kwanza. Ah, ye moko oyebi ke non, esili, nakufi. Nzambe asali grâce, Fatshi akomi chef de l'État, makambo échange. Mpona koyeba ke Saddam Hussein pouvoir esili, omonaki basymbole ya pouvoir ekweyaki. Bato bazotya tembe, bakontinue kotya tembe. Biso toyebi Fatshi aza déjà chef de l'État. Makambo ezoke malemi malemi. En dehors même ya Palais de Marbre, na Hôtel du Fleuve ezalaki mpo oleka na Hôtel du Fleuve wana, donc babarrière, bastop, lakisa mokanda, weye nani, nini, naenda wapi, trop de questions. Lelo okokuta ata mura moko te. Okende Hôtel du Fleuve à l'aise, okoki kota Jérémie wana à l'aise. Ezalaki kota Grand Hôtel de Kinshasa, bato ozobangabanga mpo omona bamura, baquestion kilikili, 23 heures, nawenda wapi, weye nani. Donc tous les weye nani, tous les nawenda wapi, abuo. Voilà, Fatshi béton na béton di. Soki teme, botuna Dengi Mayar Montana, kaka Dengi ayebi masolo. Bolobisi ngai ke ba Rwandais baza na armée congolaise. Tokobeta mwa lisolo. Vous savez pouvoir oyo oyo ekei malgré toza na coalition mais bazo gérer su mboka totalement te ndenge ezalaki. Pour l'intérêt général, j'insiste, pour l'intérêt général, mpo bitumba ebima na mboka te, Fatshi a dit to collaborer na bango, tosala coalition mpo bana mboka bakufa te, masasi ebeta te, bato bakufi trop. Fatshi andimi kosala coalition na sénateur mpo na intérêt général. Ba Rwandais oyo baza na armée congolaise bawuti na AFDL parce qu'il y a eu agression, faut qu'on se le dise. Toi, on a tant de vérité. Il y a eu agression. Ba Rwandais, les Ougandais, bayaki koagresser Congo. Mais na kati na bango, c'est vrai, ba, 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 ba Rwandais bazalaki, les James Kabarebe et autres, bayaki mpe ye moko te, ye po ayebana parce que chef d'état-major, mais bayaki mpe ebele. Il y a eu brassage na armée. Ntango barébellion esalamaki, Jean-Pierre Bemba azalaki na baougandais, mais ntango basangisi ya armée, n'est-ce pas, baofficier mpe baougandais bazalaki na nsima ya armée ya Jean-Pierre Bemba, bakota mpe. Donc baétranger na armée congolaise. Histoire, ntango nazalaki chroniqueur de musique, il y avait un jour, il fallait conférence de presse esalama pa mama, voilà, na mars. Tokendeki na mars, conférence de presse ezalaki ya Fally Ipupa. Tomoni bapolicier baye avant conférence de presse. Du coup toyebi ezalaki police angolaise. Totala mbala mo, bapolicier bakomi dipeti, bakata bacaméra di bino, bawuti wapi bino, banani, boyosala nini awa? Eh, policier angolais, lingala oyo ya bana Njili, ya bana Matonge, parce qu'il y a eu la guerre en Angola. Mobutu aki na côté ya Savimbi, badesi babunda na compte ya Savimbi, bamosusu batikala na Angola. Donc baguerre bozomona oyo esalaka peke basoda ya bamboka mosusu bakɔta na kati ya makambo. Et voilà, les Rwandais base retrouver na armée congolaise, mais ekozala nul et sans effet mpo baza nanu minime, baza moke, biso toza ebele. Bakosala mpe eloko te na armée congolaise parce que déjà makambo échangé. Mais rien n'empêche le commandant suprême de l'armée congolaise, qui est le chef de l'État, eloko moko te ekoki koleka na armée congolaise, ezala nomination, ezala révocation, parce barévoka mpe basoda, ezala bao bazwaka bapension. Mais chef de l'État doit être au courant de tout parce que c'est lui qui engage le pays. Oui, donc c'est lui le commandant suprême ya force armée congolaise na la police. Eloko ekolekela ye kutu eza te. Donc nayebi ndenge nini tokosala makambo yango malembe malembe, bozala mpe presse mingi te. Bokomeli ngai butu butu, mende na biso tolali te de chef de l'État nomaki Kiungu na Albert Yuma. Mama wana kima mosala. Ah, namonaki ye moko na Hôtel du Fleuve. Mama ngo nadongoli ye mwa dimi. Tosuki wapi? Situation eza débloqué. Chef d'État baki bakosala bafacebook, bokomi trop, akosala. Ngai nazoyebisa bino, charge na ngai, bozwa yango. Botika charge na nga na chef de l'État te. Chef de l'État aza na misala ebele. Soki likambo eza te, botikaka mingi alala pongi. Ntango bokotala ba émission na bino wana, bafingaka fingaka mokonzi ya mboka, balobaka mabe, ba émission wana ya bayuma, ya ba traître. Maintenant, nga nakolala te ti ba 3 heures du matin, ba 2 heures du matin, ba 1 heure du matin. Lelo nazwi ndeko moko ya poto, diaspora, mona apesi ye madame nanga, basoli na telefone. Abi, mais pourquoi bosa? Abi, botika ye, Mende aza ya biso, biso naza ya bino. Réellement, est ce que nga na nakotambola makolo na Kinshasa? Nga nakosenga chef de l'État motuka te, nakosenga ndako te. Charge na nga, bino bozwa yango, po chef de l'État aza na misala ebele ya kosala na Congo. Bokosala ntinsani te na poto, tosomela Mende na biso, kamwasi na biso, mutuka ya 3000 $. Mais quand ça ne va pas, kamwasi boye aza eza te na droit ya sommeil te. Non, naza koéclairer bino lelo. Eloko eyi te di oyo kamwasi moto aoloba. Voilà, nayebisi bino, botindela biso bagants. Pourquoi botindela biso bagants? Parce que na FCC bitumba elingi ebanda, makofi elingi ebetama na FCC. Fatshi nde mokonzi. Trop de bobards, trop de spéculation, trop de fake news. Bato bazo bapesi boye, bapesi boye, bapesaka te. Ministère bapesaka te, ezalaka ya moto. Bapesi boye, bapesaka te. Yo ozalaki wana to bapesi? Soki yo okabeli nga chemise oyo eza yanga, bopesi nga chemise, nakolata ngo ndenge nalingi. Oza so na droit ya contrôle yango te, n'est-ce pas? Ministère bapesaka te. Banommer yo, banommer yo, bozela ti bomona ekoleka. Donc, vu l'ordonnance, le chef de l'État Félix, il est nommé. Yoka, il est nommé. Il est nommé par qui? Qui a nommé? Il est nommé. Yo, le chef de l'État a donné le ministère boye boye, mais c'est tel. Mais pourquoi bolalisinga pongi te? Bapesi boye, bapesi boye, bapesaka te. Ministre wana akoki kolongwa, moto akolongola chef de l'État. Il est l'article, vu l'article fulanu 1947, boye na boye na boye ya boye. Il est nommé par qui? Il est nommé. Qui a nommé? Sénateur akonommer te. Otambwe Mwamba a remercié chef de l'État Joseph Kabila Kabange. Mais oui, mais il est le chef de l'État de Kingakati. Mais selon le pays, selon le Congo, il est sénateur. Ce qui balobaki yango par erreur, nayebi te so balobaki yango asalaki yango expressement. Mais, oh, mais il est le chef de l'État de Kingakati. Kingakati eza même pas commune, eza même pas quartier, eza même pas collectivité. Soki amoni ke nani, comment dirais-je, Kabila, c'est le chef de l'État, ah oui, je comprends. Pourtant abenga bango mbango, bakendaka. Donc mpo na bango, Kingakati, c'est considéré comme un pays. Là, je comprends. Boyela biso bagants, bitumba elingi ebanda. Pourquoi bitumba elingi ebanda? Na cadre ya coalition, bapesaka te. On gère, boza kogérer, boza kodiriger ministère pour un temps déterminé, mpona 5 ans to. Mais bobosanaka te, tozali na coalition la. Bobosanaka te, coalition ezali mpona intérêt général. Eza te ke mpo moto aye wana akosala makambo basalaki ntango bazalaki na sénateur. Non, évaluation ebanda kosalama après 6 mois. Baza koévaluer chaque ministre. Est ce que esalama? Bakotala ba dépense na yo, ba recette osali, ba réalisation, ba niongo. Après 3 mois, il y aura évaluation. Bapesaka te, bapesi ye défense, bapesi ye boye. Botika d'abord balangage wana. Bapesaka ministère te. Ministère eza ya l'État, ezaka ya mutu te. Pourquoi bakobunda? FCC azwaki idée ya koluka badéputé ebele. Qu'est-ce qui s'est passé? Bakotisi baparti politique ebele ya mike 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 mpo baluka majorité parlementaire. Ba AABBBB, bapalu kutu, premier partenaire Palu, mais bolobelaka Palu te. Palu kutu donc bato PPRD ya haut niveau, kaka Tshilombo, kaka Fatshi, kaka le chef de l'État nde bazolakisa misapi. Bolakisa mpe Palu ti kuna. Trop de bato Bandundu, bapende, bayaka, basuku, bampelende, batondi kuna. Bolobaka yango te parce que baza na se. Comme le chef de l'État est au-dessus, nde problème yango. Lokola likolo ya bato nyonso, nde problème. Bango balingaka te moluba azala likolo ya bato, eza jalousie. Moi aussi pas moluba na muntando, eza kaka jalousie. Voilà, basangisi baparti politique ya mike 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 mike, ba AABBB, AE boye na boye, o palu malu talu, basangisi bango mpo baluka majorité parlementaire mpo babimisa chef du gouvernement. Tant mieux. Sikoyo baposte ministériel ebimi. Bango baza na 42 postes ministériels. Faisons 362 ministères, comment dirais-je, partis politiques et associations, divisé par 42. Nabeti machine, bobeta machine bino moko. Bakabla ngo ndenge nini? Bitumba eza to eza te? Bobeta machine. 362 partis politiques et associations divisé par 42 postes ministériels. Boyela biso bagants, pardon, bagants. Nasomona nde balandi ma movaro plan moko ebibi. Boyela biso bagants ya baboxer, toyokabola bagants na FCC. Bolukela biso arbitre moko ya moluba mpo balo bayebi boxe makasi. Bino bozokanisaki ye o boye na boye, oyo bazobisa bino na lali te. Basambwisi biso baémission, botala na baémission wana ya bajaloux. Oyo motu moko na États-Unis, soki moluba mo boye, soki nani, on s'en fout de lui. Oyo na Belgique, bolali pongi te, babengi, balobi ke esili, Fatshi akwei luvunu. Est ce que bobeti machine? Totali 362 partis politiques divisé par 43 postes epesi biso 0,1169. Bolandisa, bobeta machine, bobeta machine. Qu'est-ce qui va se passer? Tellement PPRD baza bagoinfre, balingi kongbola, balia mingi, bakolinga bango bazwa baposte mwa ebele par rapport aux autres. Un temps Kofi Annan, komba ya boxe ebandi, bakopotana. Yoka baparti yango ye moko nano: PPRD, AABC, ARD, PALU, AAABB, ABCA, ABEE, malu palu malu, donc AFF. Ata bino moko, bakokabula ngo ndenge nini 42 poste ministériel wana? Oyo bino boloba bazwi ebele, CACH azwi moke. Miyoka na CACH, tokei. CACH eza kaka na deux partis politiques: UDPS, FIV, UDPS, FIV, UDPS, viva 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 Tshisekedi, héros national, Félix président. Yoka, CACH eza kaka na UDPS na UNC. C'est vrai, UNC aza na balie, UDPS aza na balie lokola Henriette Wamu, bana bango mingi te balia UDPS. Bazui 23 postes ministériels mais deux partis politiques. Ta différence. Oyo elonga to elonga te. Donc 23 partis politiques et 23 postes ministériels. À mon avis, ça c'est moi, ça n'engage que moi. UDPS akozwa 13 postes ministériels. Enfin, kozwa te ba président akodiriger. Voilà. 13 postes ministériels. Kamere, notre allié, tokopesa ye 10 postes ministériels. To akogérer 10 postes ministériels. Est-ce que tokobunda? Est-ce que tokoswana? Mais eza gâteau te. Mais c'est lié na intérêt général. Oyo akobima libanda ya idéologie ya chef de l'État, bakomona ba sanction. Oyo elonga te, sikoyo bosolo baki bango bazwi ebele, FCC azwi ebele, botala ba AAAA bakozwa combien de postes? Ba BBBB, ba Malu, ba Palu, ba Talu bakozwa combien? Bopesa biso ba gants mbangu mbangu. Voilà. Topema moketi. Totalaka même déblocage esalami, moto adébloqué situation oyo ezali Mama Marthe. Chapeau bas. Mama Marthe aza na expérience et Tshisekedi Tshilombo, Tshisekedi Wamulumba, le Sphinx Etienne aformaki mwasi na ye makasi. Tozalaki bloqué awa, boyebaki ti moto adébloqué situation oyo ezali Mama Marthe. Tobenge lelo Mama Solution. Botala mwa extrait ndenge bayambaki ye na Limete, asalaki ronde mpona koremercier bato na matanga. Totala mwa extrait et puis tozonga mpona conclusion ya émission. Si je parle le même langage aujourd'hui, fidèle au poste, Michael Zoladio, papa na on monte le futur messie ya Congo, abetaka bale miso akokangama, tindika bango di. Si ta présence n'est pas là, Seigneur notre Dieu, tout ce que nous pouvons faire est nul. Raison pour laquelle, ô l'éternel Dieu, nous voulons enseigner tous les enfants bien-aimés, Seigneur, pour que tu sois notre moniteur dans tout ce que nous allons faire. Nous savons que là où il y a des gens, Seigneur notre Dieu, il y a aussi des gens qui se lèvent pour amener des troubles. Merci pasteur, merci pasteur. Applaudissez plus fort. On les a bokomi ya mama, mama Marthe, mama ya Nkondo, papa oyo totika biso, mama ye wana azali koya, mama azali koya, azali koya, azali koya. Voilà mama ye wana aza kokita. Toyamba mama na esengo mpona kotalisa ke bisika nyonso ya auti siège, makambo nyonso eza awa na Limete, eza boye te? Ah, nyonso esalamelaka awa na vraiment ke aye kokutana na bana na ye. Tala baba ye wana azali koya, mama ye wana, mapepa pepe eza nango, pepe eza nango. Tombola bendele, tombola bendele, tombola bendele. Pepa oyo nyonso eza nango, pepa oyo nyonso eza nango. Le temps aza kovanda, tokocontinue prière parce que prière, c'est très très important. Tokoki kolouper yango te, tokoki korater yango te. Donc on va continuer avec la prière avec notre pasteur Génif. Voilà, le pasteur Génif, je pense que le micro, vous allez continuer. Voilà, bango wana bakomi, le temps bavanda, bas'installer. Ok. Amba viva! Bana Fatshi viva! Namoni tobanda obeta match mais tokopesa resultat nsima. Totamboli bisika nyonso, mama apesi bato nyonso mbote, mais namoni bino mwamba bolekisi makambo. Nalingi bato mosusu balongwa bazonga na na bandako mpo tokoma egalite. Bomibetela maboko makasi. Merci Mike Luzoladio. Papa na omonte. Lelo papa na zero aza te. Ake kotelenga na koluka ba information. Comme un bon professionnel. Aza na expertise na mosala na ye. Merci na papa social. Kisombe Rifin Rifin Kisombe nakotya commentaire te sikoyo yoka makambo elalisi nga pongi te ozoderange ka mwasi bolingi kosalela nga nsinsani te nasomba ata ketch Ngai nakosenga mbongo pa Fatshi te, nayebisaka bino. Soki naotambola makolo eza niongo na bino, bozwa nga en charge te. Totikela charge nyonso na mokonzi te, aza na charge monene deja. Bobengi kamwasi butu butu mende na bino. Mokonzi akabi ba ministère, bakabaka ministère te. Boyoka di mingi baosala ba émission wana na bapoto banini, naboyi kofinga bango mpo nafingaka te, naza bien éduqué par ma mère Charlotte Mundonga, parce que éducation de base nde ezobebisa bato ebele. Bolobi bopesa pesi ministère ya défense na Kabila na sénateur na FCC. Est-ce que bo maîtrisaka constitution ya mboka na biso? Le commandant suprême de l'armée et de la police, c'est le chef de l'État, c'est lui qui nomme et révoque des officiers militaires. Maboko pona Fatshi di. Wana mwana mayele. Ba poste oyo FCC ezwi ye nde mokonzi. Ministre ya défense akoki ko engager ba soda te. Anomaka ba officier militaire te. Aza na droit ya kozwa decision moko te soki chef de l'État aza au courant te, apesi aval te. Le commandant suprême numéro 1 des forces armées de la République démocratique du Congo et de la police, c'est lui-même le chef de l'État, le garant de bon fonctionnement des institutions, qui est Fatshi, son excellence Tshilombo Tshisekedi Abouo maboko mpona chef de l'État. Mwana mayele, défense nationale, c'est lié à l'intégrité territoriale. Revient au chef de l'État, qui est le commandant suprême. Ministre de la Défense, mwana musala ya chef de l'État. C'est lui qui ordonne, c'est lui qui commande. Il est au-dessus, il y a commandant, chef d'état-major général. Et il est également au-dessus du ministre de la Défense. Abouo, qui n'a pas compris? Qui n'a pas compris? Soko comprendre benganga sikoyo na chombo tosolola. C'est le chef de l'État qui engage le pays. Soki ayindi chef d'État kosala secours abenga armée étrangère ekota na Congo, ministre de la Défense n'a pas droit. Le chef de commandant soki nini, chef d'état-major général de l'armée n'a pas également droit. Il est le seul et l'unique, le chef de l'État, le grand de la nation, qui a le droit d'engager ou d'inviter une armée étrangère. C'est la Constitution. Ministère ya Justice. Même ce que na cash na ke na FCC na cadre ya coalition. Le magistrat suprême, c'est le chef de l'État. Il est au-dessus, il y a ba, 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 tous, tous les, les magistrats que vous voyez là. Il y a cour constitutionnelle, cour de cassation, cour de machins, de patati, de patata. Ministre de la Défense, il y a comment dirais-je, la justice, à dépendre d'un chef de l'État qui est le magistrat suprême. Alléluia. Exemple. Après invalidation, il y avait certains députés, entre autres Nsafu, oyo atengama. Baleli baleli Safu asubeli ba pelouse nyonso ya cour constitutionnelle ekomi chocolat. Alali libanda. Mais na suka oyo amonaki te na ndenge chef de l'État abengisi bato nyonso wana ya cour constitutionnelle wana ba magistrat wana. Apesi bango moral, apesi bango ba instruction, a remettre bango document. Le même jour balobi erreur matérielle. Est-ce que bazongisi bango te? Qui a donné l'ordre? C'est le magistrat suprême qui est le chef de l'État. Nayebisa bino lisusu nini oyo bozo comprendre te, oyo bolali pongi te, bazobenga bino butu butu. C'est le chef de l'État qui contrôle l'armée et la justice. Ministre ya justice ali mwana mosala ya chef de l'État, akozwa ba instruction pa chef de l'État. Eloko ekoleka te soki chef de l'État aza au courant te, atie linzaka te. Vous avez peur de quoi? Intérieur, chef de l'État bazo surveiller yango. Affaires étrangères mpona ba diplomatie, ba relation na ba pays mosusu, eza pa chef de l'État. Vous avez peur de quoi? Intoxication lokuta, ba info, ba tala. Tokomi na église sikoyo. Bolanda prière oyo. Bolanda prière. Oyo nakoloba bino bozongisa yango. Banda lelo bozongisa. Tokotala ba émission lokuta te. Soki totali Kamwasi te. Kamwasi nde mokonzi ya YouTube. Tokomi l'église. Boloba amen. Voilà. Soki ozobanga nini? Oyo apesi justice, apesi défense. Mokonzi ya défense nani? Mokonzi ya justice nani? Allez, bolala bien na kombo ya Yesu Kristo. Boloba amen. Merci. Émission na biso ekomi na suka. Même ba officier militaire, moto akonomme bango ezali chef de l'État. Donc chef de l'État a les droits ya kotia kolongola etumba, kolongola soki mbala. Moto akolongola ezaka chef de l'État. Tozobangani. Soki ba Rwandais baza na armée, bakozwa ba pension prématurée. Ils vont fuir eux-mêmes. Na silisi. Merci na président Nico. Otiki biso te malgré contrat esili na cadre ya COP, parce que yaki ya COP à l'art. Mais bolingo etikali président Nico business na Katanga na Lubumbashi. Nazwi temps ebele kota lamuka tokoloba te Jean-Pierre Bemba susu 3 mois. Oyo eza ba aventure yo ki bokonzi ya 3 mois. Katumbi asali 3 mois na lamuka bilan kutu eloko asali na mwena ngati. Siko Bemba azwi 3 mois, 3 mois kosala nini? Ba mosusu basi balongwe longwe baye na bango kote ya Fatshi. Béton na béton dit. Émission esili. Charge na nga na maboko na bino. Numéro na nga yango wana. Yango nasalaka pe na WhatsApp. Bobenga kaka te soki eyindi. Eloko pe eyindi eza te. Nakosala image na camp Tshatshi, botala ndenge chef de l'État abongisi classe ya bana basoda. Bomona image kala mingi te. Merci, nake kopema. Botikala bien, nalela bino mabe. Ata bato alamuka, boza bandeko na biso. Nanu bo comprendre te, mais bo comprendre nsima. Mpo kuna eloko ya susu te. Fatshi aza na besoin ya ko redorer image du Congo ezalaki ebebi durant 50 ans avec Mobutu, avec Kabila. Certainement ekobonga. Inchallah botika ba panique pamba pamba, botaka sur émission bato mosusu wana te, botalaka tindika tindika, botalaka kamwasi, botalaka Mike Luzola de papa na omonte mobali kitoko, bokomoni mikolo koya. Et na souhaité babenga yango fête bien nini, bien kocompatir, je ne sais pas, bandeko nyonso bakokende lobi le 1er août kotala bandeko na bango bakufa, korépandre batombeau et tout. Bolela mingi te, mais toza ensemble na bandeko nyonso bakenda. Un jour tokomwana kaka. Donc bango nyonso bakufeli bandeko, mes condoléances. Oyo baza na bafête, bofete bien. Donc parabéns nde balobaka na portugais. Donc babonne fête na bino nyonso. Merci et à la prochaine occasion.